balandi na Déboulonné TV na pesi bino ba mbote bisika nso bozali Maman Déboulonné aye lisusu lelo parce que tosi moi ta mingi pour na ko présenter émission na biso bande ko bolimisa biso parce que tozali toujours occupé na musala na ndaku na makambe belé tozala ba charge belé tozala responsable tozala bana donc makambe soupe tozala ngo beso ko sala kata ndaku melene na bino émission na sofo leka na si bande ko tosuka ki boyiba tosuka ki pour na émission ya bana ma attitude ni biso apparat to ko sanango devant bana biso comportement ni to ko manifester devant bana biso na makambo social bana biso soki ba ozala ba argent de poche te omona mwana comme voyou bala ba comme ba délinquant en tout cas to ba aussi ba bana biso osala quelque chose na fin de l'année opesi moi na fin du mois boli msangai aussi na fin du mois moi quelque chose na argent de poche sanga na bana biso te surtout ya basi yo sali mama oyiba besoin mwana mwasi ndenge yo ozalaka ndenge po ko sunga mwana yo mwana mwasi na ba besoin belé mama na ngana ko le baniso ala kata ba na ba média te nasi bandeko so bozola nangai ba mama nyoso en tout cas bo s'abonner bandeko nyoso ba résistance o eza chaîne na bino bilenge ya basi bali bo s'abonner parce que la chaîne na bino boko yoka ba nouvelle o ya sikezo ya na kata Déboulonné TV boko mona Déboulonné TV Déboulonné TV ya boli misaka Déboulonné TV boko mona yango partout vraiment parce que c'est mission sociale bandeko nangai soki na ozwa temps oyo na osala mvo ba mama mingi o ba yi musala te ba jeune mingi o ba nouveau marié o ba yi musala te yango ngai nazo sala tuke bandeko na koko kozwa tango na kolasa bandeko na biso o ba finga maka surtout pa mibali o ba finga maka na bandinga na bango ba camarade o ba finga maka na niveau ba famille alors Maman Déboulonné TV akiti na terrain alobi non il faut la sa bandeko ndenge ba bongisa ndako na si bozomona bolimisa ngai bolimbisaka bandeko nasi boso mona bandeko musato do sala na tiki nasi mbetu nyoso la tiki yango ouvert parce que bon mona ndenge na ko bandela osala musala ba mama na ngai sino ola saboy na ola sapona bino na ola sapo ba musala na ola sake ba mama oyo ba yi musala te ba ko wa prendre na kata Déboulonné TV yango na osenga bo s'abonner massivement na kata Déboulonné TV ba jeune fille ba mama na biso o bo finga maka surtout na bandeko ba ko tala ona ndaku par hasard ka muta koti na chambre na o chambre za désordre chambre za bien te surtout mbetu zaka très important ba garde-robe ba yotika bilamba fo zaka toujours propre yango Maman Déboulonné TV akiti na kata terrain yango ya liboso na asina ko bandela bino avant to bana mbetu na soko la sabino quand même moi mukie kaka na sabino nyo sauter parce que tala kaka donc bon moi mwasi bande kwa tuka bo excuse ngai na kozala moi mukie moi muke quand même tala kaka fona la sabino parce que so dozo tala na batiti toujours ya olé bande ko comprendre tim comme to sala alors maman oya temeza mama moi si soin na ezaka na nzoto te moi si soin na e banina na kata ndaku avant bana ko bima kitoko na nzoto na yo d'abord ndaku na yo donc ngana zaka mal à l'aise soki na moni kaka ke o te bilamba toninga na kata ndaku na na ke passer o te na zaka mal à l'aise na za donc na zaka bongo na za maniaki donc na ngaka te ke bisika na vandi na za la salité donc famille si ba yebanga bande ko nga si ba yebangai donc pardon na ninga bisika ça été na bana ba comprendre na tidi na ngai te parce que na za na koli bongo donc na zala ki bongo na za ki éduquer bongo alors bande ko basoki grâce wana te ya kozala ba parents bena mama bena bande ko mususu pona ko sunga bango na ndenge ya propriété ya ndako yango na zo la sabino bande ko na ngai mwana mwasi elambe ko sala kaka te olingo bima ale ozui le mambala moko o repasser ozui la mane ko tonda ki ona fulu après ozui o poni o repasser polata te bande ko na ngai bilamba fo sakana garde-robe. Tant que vous avez bilama la garde-robe, bilama na yo zali bien, on zali bien organisé. Ne ba ke bana pe yo boti, ba ko zala pe organisé. Alors ceux qui yo maman ozana désordre, ou bien papa ozana désordre. Mon sala ndako zaka pe ya maman caractère. Na ko maman pourquoi? Parce que garde-robe papa za garde-robe papa. Eza maman te. Alors on ngana ko kota ka chaque fois na ka garde-robe na otina ke ko ranger bilama na yo. Ngai bis na ngana ko repasser. Yo moko o classé na garde ko parce que yo moko ebina ko classera bilamba na yo ngana ko classer lo bilamba te alors musala o ya garde ko bilamba donc ngana repasaka na tiaka na place te muna muto eza na bana na ngai na ko repasser na condition mo wana ale mona muta soki ko classer na garde ko ne ngana ke na ka ko visiter soki bati ba garde bati bilamba na bango bien soki ba ranger bilamba na bango bien la gata garde ko musala ngai yango ya bande ko na ngai
lelo par exemple babita ozolakisa eloko moko boye ozolakisa théorie na olakisa mina pratique parce que na kolba ndoko na lobi kaka vaguement boye alors na pratique bozomona yango te yango mama de boulona bino ngai moko fola za exemplaire musana osala to na zala site oyo de boulona TV donc fona lakisa pe exemple na ngai moko avant bino bondima ngai fo bomona misana na ngai soki na bomona misana ngati mo bondima ngai ezati ya ma pierrette donc ingeta donc mesala ingeta ya pierrette landa leki na yo donc les to ça na garde-robe moi si bilamba na il faut ça bien à place o repassera bilamba na yo o classer na garde-robe na yo o yebi bilamba musala o yebi bilamba ko sorti donc mieux ça na place nango donc lelo na yo ko laksa bino mwana na ngai moko o asimi kam asimi micro donc ala sabino donc au moins ni bande ko na ngai au moins o ezali bilamba au moins o bilamba au moins ndiki classement bilamba ezalaka donc ozuma bilamba o ezali ba civet o tia na place nango ba pantalon tia na place nango ba robe tia na place nango ba blouse tia na place nango donc eloko ozo tia na place nango na si boso mona maputa pe mwana mwasi pe mama pe il faut la taka maputa nasi bomona maputa eza na sewana malige eza mwa muke na dezo muke mais bomoni yango botala ka classement botala garde-robe ezo pesa na sengo donc ongo bima na yo oza na facilité ozolamba obendi lamba na yo olati oza suna terre ko passer te ozo sous terre bomoni ko mamu ke na musu ba rendez-vous musu na reta misala bo ke na ona reta parce que ozo so sous terre ko passer au lieu musala o ko sala ngo bien avant ozo ki tenter alors bomoni na si garde-robe ne ezali bokomona garde-robe siko yo côté ba papa botala bomoni et ça même na ranjaka te donc oyo na sola sabino donc ye moko akorange ba garde-robe na ye yo repasser kaka ye moko azubila mana ye atie na place donc ba tata musala oyo ya arrangement ya garde-robe eza ya yo tata ngana ko repasser yo moko sui o tie classement na yo tata ba ko sala ka désordre na ndako ngai ko soko sa désordre ba yango ke okokuta bilama na mo mususuko bilama na yo kokuta ngo ba musuna ke tshoko ko ta toilette ngai na nga désordre te donc ngana bota mana za ka propre na kozala toujours propre donc na nga muta désordre te donc na si bo moni donc ba papa faut bosala ka pe propre na kati ya garde-robe bosala ka pe bien organisé donc boso mona garde-robe yango boso mona donc na ba chemise na ba cravate biloko nyonso il faut tshoko na place na yango na si boso mona na ba culotte nyonso na place na yango ba kei siko na mususu ba ndeko na ngai boso mona classement ya ba chaussures donc ta classement ya ba chaussures na boso ba clocher mususu te oyo na lataka na ngai te oyo na tonisaka ba poubelle soko moni eloko lataka te ba ndeko na ngai bimisa soko ezana na bien kangisa tia na collier ale tina pe ba ndeko na yo eza to tonisa ba sapatu o tonisa ba gifulisa o zala bilo muso lataka na ote mais tina yo ba complément na bandako na ngai bandako ndeko na ngai soko moni ke eloko yo lataka te il faut bimisa ndako botika ba complément te o tonisa full o lataka bilo mususu te alors il faut vous la vraiment bien organiser na ndako eloko yo lataka te o bimisi o titila ba carton moko boye mukolo mona ke ozana ta o classé oyo moni pe ke salima pa o buki yango oyo moni ke eza bon ke ko servir bato o ki ko tina ba conteneur eza ya ba réfugié et kinango ba réfugié kinango ba réfugié pourquoi bon to saka ba bloc belé na kati bandako non faut tika ndako za espace ndako pe za besoin de respirer bande konanga donc yo moni classement oyo ya ba sandal na ngai donc c'est ça donc bomoni ba basket na ba papa na nga donc ezala eloko na place nango basaki na kozo basaki on a moni ke nazala ngo besoin na tibisika la ngayo na biki na ko bimala ngo quelques jours wana soki te nyonso na kolongola yango na tango quelque part parce que ça sert à rien ko bomba ba bordel na kata ndako donc na sto kende boso mona bilamba bomoni classement botala classement nasi bozolanda bandeko na ngai na osala boye pona kosunga bino bandeko na ngai o boza désordre na kati ya bandako donc bozomona nasi classement ndenge za na kati ya garde-robe ba chaussures nasi bozomona ba chaussures ka ndeko mobali bomona botala ba chaussures eza eloko eza na place na yango eloko eza na place na yango donc eloko eza na place na yango donc
bolimbisa vraiment tellement moto pesa makasi na ko fongola mamu ke fenêtre tozana o eza appareil à gymnastique parce que soki pozo ya mamu ne mingi faut ça la moi ba gymnastique donc na tiango awa parce que na mona ngo parce que na ozana facilité ya ko mata osala mo ba gymnastique na kata chambre c'est ça donc nazongi sikoyo bande ko na ngai ya Deboulonné TV chambre ya bande ko na ngai e ko za kaka mbetu kaka te ma télé sur moni ma télé eza salité ma télé eza propreté bande ko na ngai il faut boaka ko ba teke na za mbongo te ana to za la poto to za la facilité ya matériel na nyeso da facilité soko moni ke ma télé wana ça ne va pas il faut ko boaka ma télé ko za la te ba trace belé non ba trace nini kaka donc ma téléphone ça pour bande ko na ngai donc na ye pona ko sunga na kati ya Deboulonné TV na ye poto to sola kitoko bande ko na ngai na ko za la bino dirité mais na so la bino bande ko na ngai faut apprendre soki ndako eza salité yo po eza soni na yo mo bande ko yo mo ta bisiko so la eza salité salité pesa ka maladie salité pesa ba microbe belé alors bande ko na ngai il faut toujours poser la propre surtout bande ko basi to finga manga mingi na mibali sur la salité donc mibali ba finga makasi na bande ko mso mona ba oke tchola libanda alors il faut osala toujours propre bisika yo ozali momoni batela ndenge zali na si bozo mona chambre pas beaucoup d'espace pas beaucoup de choses dans la chambre autour ça va complément la chambre na lobaki non il faut toujours qu'on soit kotika place vide donc chambre comme ça la bloque belé à gauche à droite non chambre comme ça là na espace au continue la chambre on sentit que on a la facilité à trouver là qu'on a dans la chambre au lieu continue la chambre on se battre que na teke là qu'on place nini non nazo la sabino sikoyo na ningo na sa mbetu leto comme la niveau de sa mbetu na mbala na la sabino kendi na on nettoyer salon na ngai donc lelo na la sabino ne ba ranjaka mbetu na ko ranja na ndengi bato basalaka na ba hotelité mais na ko ranja na ndengi ya ndaku ne na ranger chambre na ngai ndaku na nga chambre ya nga nde na ko ranger ya na ola sabino bande ko na ngai donc ndeko po soki yo sala mayela mingi okoki kipo ko ya olaksi biso ndenge yo yebeli minga na kosala na ndenge na nga na sala na ndaku na ngai donc ya to senga ke bande ko oyo ozala moi implice à Gobaxana kata Deboulonné TV ozala le bienvenu oko obenga toko solo là parce que to boya kapé ba mutsuko ngo corriger biso donc boya te pourquoi na boya donc naza wana pona bino bande ko na ngai il faut to accepter nyonso bande ko na ngai soki na accepter te moi na se corriger exalté donc yango na ola sabino oyo matela non la sabino matele ko za ka te mona likolo na sambetu mona sambetu oyo ko za la ka biloko na sambetu te il faut beaucoup éviter que na sambetu ba carton na sambetu ba papa na sambetu donc biloko nyonso eza le bienvenu na sambetu non sambetu fait ça vide parce que si on passer aspirateur donc on existe na sambetu donc sambetu il faut ça toujours vide bande ko na ngai yo oyo ton saka biloko na sambetu à partir d'aujourd'hui il faut que nous longa biloko ni swana longa la biloko ni na sambetu te biloko na sambetu ko sala kwa banganga te sambetu fait la vide sambetu fait la lumière le ko la nzamba ninga la lumière alors sambetu no fait la lumière alors on la sabino sambetu donc moi na ngai Gabriel wa simi masolo donc azola sabino na sambetu na la sabino sambetu avant na sala mbetu avant na sala li Nansi botala. Nansi bozomona. Bande konanga bozomona la sambetu ndenge za propre. Nansi balandine sa Deboulonné TV bozomona la sambetu ndenge za propre. Sambetu za salité te za propre. Donc nazena eloko mona sambetu te. Donc sambetu na za propre. Botala matela bandana le bandali boso tina se eza propre. Donc, naninga banakota na mbetu.
Nasi bandeko ya Déboulonné TV bomoni ndenge natandi déjà bolanda ka bandeko na ngai. Donc na sala ali nasi bozo landeli nazota na mbetu bandeko nasi bandeko Déboulonné TV bo s'abonner massivement na kati ya Déboulonné TV. Déboulonné TV le makamba bandeko na ngai bo tala ni na osala ya bandeko ona mona kite donc na bandi na eloko moko na sola sabino ndengi basala ka chambre ndengi batanaka mbeto bandeko na toko ko la mukate ozobima mbubu mbawo ozokende ndako no tika la saité non faut bon sa mbeto tika na makambo susu mbeto vela toujours tika la propre bandeko na ngai donc mbeto za base. Mbiti za basi bandeko na ngai. Donc na ola sabino oza support ya journée ya bandeko oza support ya journée na koko tika na ngapi ata boye mbeto ko tika na ngapi boye na journée mais souvent donc na zana bitidi déjà ya kotana mbete pesa na image moko ya bien quoi. Nasi bozolanda nga bandeko Déboulonné TV bozolanda ndengi mama Déboulonné TV moka adosala mbeto bandeko na ngai. Nasi bozolanda omoni onde na sali bandeko omoni na sali nasi bolandinga nasi bolandinga bandeko na ngai bolandi mama Déboulonné TV ndenge ya asali mbetu nasi bolandi nasi bomoni botala ka bino moko bomoni na sali mbetu nasi bomoni mama Déboulonné ndenge asali mbetu bandeko. Donc okosala pe ta boya olandisi na obo likolo okolandisa na obo likolo okolandisa bo likolo okolandisa bo likolo omonya bomoni okolandisa boye osali boye botala mbetu
Botala mbetu. Botala mbetu ndenge ezali nickel. Obi okokotia bona likolo. Otango ovanisa na likolo awa. Oko ovanisa na likolo awa. Oko ovanisa na likolo awa. Ko ovanisa bona likolo. Tu vois? Botala mbetu. Botala esthétique ya chambre bandeko. Botala. Botala Mama Déboulonnais TV ndenga azosala mbetu. Donc c'est normal et qu'on glisser ou bien au côté la likolo awate au ko boka ngata na mbetu. Tu vois? Ko boka ngata na mbetu boy. Botala. Botala classement ya chambre, botala. Nasi bolandi bandeko nyonso oya Déboulonnais TV, nasi bomoni. Donc ezopesa na esthétique ya chambre. Na esthétique ya kotana mbetu bandeko. Muta koti na chambre na yo, ayoki na lengi. Ayoki na lengi bandeko na ngai. Donc chambre na faisait la propre, bisika yo zali faisait la propre. Donc c'est ça. C'est ça bandeko na ngai. Soki place yo zali maman ndeko mobali ndeko mwasi. Chambre za salité. Est-ce que on a courage que biso doya bisalili ya bandeko na nga. Même c'est bien logo moko. Biso asu mo pa yé na ndako. On pa so na ndako faut présenter ndako. Yo ko présenter quand na salon non. Biso do banaka to bani na salon au continue ba toilette. On l'accès ba chambre. Donc yo siko comme ça mo pa maman ka suki na salon non. Biso do silo mesana parce que nga na koli bongo. Papa na nga zaki bongo. Papa na nga msa kwa sala mindele ya bandeko na nga. Osa pa ba mindele. Azaka na bitinde ya siko mo pa yé na ndako. Donc on l'accès partout. Azam sika bomba te. Vous paya o spécial. Relaxer kola sa mpaya ni sauter avec mutu mususu bande ko botala ka bokeba kaka donc mpaya ni sauter papa nanga zalaki mpaya ye na ndaku akomema partout de ba chambre na bino soko bokuse no chambre na ote yo mo yoki soni bongo siko mpaya ngala so akei tanga ko lokota bino na ndaku eza suka donc tokola ki bongo yango moninga pe na so bitidi wana so mpaya ye na ndaku na laksaki partout na za bisika bomba te pour na zara déjà propre yango bandeko oyo na sali lelo na laksi bino bandeko Déboulonnais TV ndegi boko ko salela surtout ba mama il faut changer maman oyo aza désordonné na ndako il faut changer et loko mo oni ke drama ko sana ngo sa te mama na ngai longo lango na boka ngata ko boka bandeko toza na facilité ya ko soma ba dra toza na facilité ya ko soma ba coussin toza na facilité ya ko soma parfum. C'est ça. Donc on a l'accibino de bandeko ni sur Déboulonnais TV. Vraiment bon s'abonner massivement. Bon tu vas like belé bandeko parce qu'on a besoin d'abino. Bon tu la bisika ba commis abonner. Bon cliquer bisika na mamoko o abonner na kata Déboulonnais TV bandeko na ngai. Donc merci na balandi nyoso oyo balandi biso na kata Déboulonnais TV na asi bo moni image au moins na zozwa. Donc bon tala image moi nazo zoya kitoko bandeko na ngai botala ndenge Mama Déboulonnais TV oh Mama Déboulonnais TV basela kelo côté te Mama Déboulonnais TV a travailler kama kasi Mama Déboulonnais TV na salaka musalanga na salaka nazali femme combattante tina kata ndako nazali combattante. Alors merci na bandeko nyoso. Merci na ba peuple mo continuer bozoko na soutien la bino na kata Déboulonnais TV. Merci na Congo Sika akiti na terrain Congo Sika ne makambo. Merci na bandeko nyoso, merci na CNT live. Na pas ino, merci na 6600 votes. Merci na bandeko nyoso bazo soutenir Déboulonnais TV. Merci na mwana nga simbi image Gabriela. Bandeko, naza toujours na la fière na mwana ngai. Mwana wa mukie oyo, mwana wa 13 ans. Lelo nza mapambolié, botal ba image kitoko azozula nga mama na ye. Donc merci vraiment bandeko nyonso oyo bazo soutenir Déboulonnais TV bandeko na ngai, boko mona Déboulonnais TV partout bandeko. Boko mona Déboulonnais TV parce que musala yango to kiti na terrain. Donc na si tozo ko la sabino sur image, bon mona na sabino chambre. Mais na la sabino bana, po bana ngai ne banga mama na kolisi bango, ndenge na boko li bana ngai. Donc il n'a zala kanatiki la kabango tante natiki la kabana ngai tante donc nazo la sebino kaka chambre moko kaka ya mono la sebino ba chambre ne sauter maintenant la sebino kaka chambre moko kaka na o mono asimi masolo na asi okoyi ko mwa mke ko
dans sida bina bino to lanta bina la sabino chambre moni chambre mwana botala chambre mwana bon azaye moko botala chambre ndenge za propre botala mbetu ndenge za propre mbetu ya mwana mobali botala ndenge za propre donc yo za mwana mobali oza désordonné kata chambre na ozela ka mama na ya kosala musala non oza na droit ya kosala chambre na yo moko bo bila sabana na bino bande ko na ngai bozaka toujours na bizalité bosalaka bana bino non botikaka bana basa musala bango hôtel bona hôtel mwana ndenge azosala musala ndenge azomusa chambre na ye botala ngana akepasaka bilamba na pesa bango batia na garde-robe botala garde-robe botala garde-robe mwana mobali botala garde-robe ndenge ezali botala ndenge ezali bien elamba elamba eza na place na yango donc c'est ça bola sabana na bino ndenge babongisaka bilamba na kati ya garde-robe garde-robe ikoza na désordonné te non il faut la propre il faut la elamba eza na place na yango otie semile la place na yango chemise na place na yango pantalon na place na yango pile na place na yango c'est ça mwana ntango azokola boye yeba yango tie un jour abali na ye akozala na difficulté te azala problème te na mwasi na ye mais soki mwana mobali ayebaki eloko te boyeba yango ke ntango bakozala mwasi na ye ekozala pesa mbambo aboyi donc c'est ça le moment bolasaka bana na bino nde bakobongisaka biloko na ndako nde babongisa garde-robe nde babongisa mbetu nasi bomoni mbetu ya mwana mbetu oyo eza mbetu ya double personne mais soki aza na bato mibale omona afongoli mbetu na ye si ba mibale omona mwana afongoli mbetu na ye omoni afongoli mbetu na ye donc c'est ça bozela ndeko nanga donc soki nafungolaki mabe soki mwana aza na pokwa lokola aza na leki na ye afungoli mbetu na ye afungoli mbetu na ye abimisi matela atandi matela nasi nazolakisa bino bomoni mbetu ndenge ezalaki mwana aza ye moko mbetu na ye soki alamungi na ntongo azwi mbetu na ye azongisi na place bomoni soki alamungi na ntongo azwi mbetu na ye azongisi na place na butu azwi mbetu na ye na pokwa ayebi ke na pokwa yango naza naolala na leki na ngai donc po leki nani kolala ye moko te azolala na leki na ye na journée azongisi mbetu po atika espace koloba te chambre eza mokie soki ndeni non chambre eza mokie il faut yebila yango technique donc na ntongo azongisi mbetu ne soki alamuki azongisi mbetu na place po ayebi ke mama ninga abongo te donc na butu azwi mbetu na ye abendi azwi mbetu na ye abendi azwi mbetu na ye abendi nasi bozomona bandeko na ngai botala matela botala matela naolakisa bino mpo omona ke bozala mamatela esesala batashe na kati mamatela ese bebi bandeko oza mpe na poto botala oza na poto matela na yo salite matela batashe ebele soki ya masuba soki ya nini bandeko otala naolakisa bino kaka mpo bomona ndenge ezalaki na ndenge ezokomela bomona boza na facilité kosadapte na chambre donc c'est ça vous avez la facilité à s'adapter au drana bango soka lingi na ye finika nini te finiki na ye drana ye oyo nasi bomoni de nazolakisa bino kaka bomona mwana aza ye moko na chambre mais botala organisation botala chambre ya mwana ndenge ezali eza vraiment bien tu vois botala chambre ndenge eza très bien
Tu vois, au kokozala, au tikiboye. Na tongo, au kamime tunayo. Comme ça, bazen espace na bango. Yako jouer pour bazen na bilo na bango na kata chambre na bango, bazen espace na bango yako jouer. Alors soki yo ozali désordonné, bande konanga boye bakake. Mwana na yo pe akozala désordonné. Parce que yo comme maman osa déjà désordonné. Donc moi na yo pe ça sera la même chose. Donc moi non pas osa na désordre wana. Soki yo maman sala ka moi na yo pe bando sala musala kata ndako. Alors soki yo sala ka te boye la ngo. Boko mona bon boko souffrir bande ko na ngai donc comment ça na facilité. C'est ça. Donc moi donc chambre moi est toujours propre. Na si na laxibino garde-robe na ye. Na laxibino garde-robe na ye ndenge zali na eta nango. Azwaka na ye. Azwaka ta ko bon sa garde-robe na ye bande ko na ngai. Soki moi na zoyeba te eza faute na yo mama. Bande ko na ngai na zoyeba bino vérité. Soki moi na zoyeba ko bon sa chambre na ye te. Eza faute na yo mama. Eza faute na yo mama. Donc si moi na zoyeba ko bon sa chambre na ye te. Eza faute na yo. Tu vois? Donc botala. Botala chambre na sina laxibino déjà. Na zomi pour une fois encore. Botala garde-robe ya jeune garçon. Botala ndenge zali. C'est ça. Na si balandinyo sur la Déboulonné TV. Donc tokomi na biso na suka émission na biso. Tokomi na suka émission na biso. Na pesi mbote na bandeko nyonso. Na pesi na mbote na Zola. Na pesi mbote na Gabriel. Na pesi mbote na Mama Yina. Na pesi mbote na Papa Ndombasi. Yende muto ko soutenir Maman Déboulonné. Si bon moi Maman Déboulonné télévision kitoko. Donc kolo masolo yemo ka simi masolo Ndombasi kiala. Donc yemo kolo masolo asimi masolo. Vraiment merci mingi Papa Ndombasi parce que ozo soutenir na kata chaîne ya mwasi na yo. Zaba pambola yo vraiment c'est pas n'importe qui. Donc na pesi mbote bande ko nyonso. O bala na kata Déboulonné TV. Vraiment ba mbote mingi. Jolie Makembo, Jolie Mamisa, bino nyonso na pesi ba mbote mingi. Je vous love, je vous love, je vous love. Osaboni massivement na Déboulonné TV. Déboulonné TV a dit aye ko suka ba mama, aye ko suka ba papa, aye ko suka bébé. Déboulonné TV, yo kana osaboni na Déboulonné TV. C'est le moment où osaboni na Déboulonné TV. Maman Thérèse, tu n'as pas de quoi s'abonner, tu n'as pas s'abonner. Quand on a s'abonner à Déboulonné TV, Osa TV, même à la Déboulonné TV. Ma maman nous sort, elle va sur la affiche de maman Olo. Faisons passer un message. On a s'abonner à Déboulonné TV.
sina soutien la kuonyesha ya Tobesika ndio makambo Tobesika nataka Tobesika kwa pasi misatu haya kwa maana nataka Tobesika kwa pasi misatu mama kombo ya ngolo mama na bisho mbongo ya ngolo mama kwa bulero kwa kazi kwa batata la kaza Tobesika sio moja na mbele ngai baki yona lo sapone la Tobesika bana kwa baba besa pone parce que nenge kwa bino bayana ngai pakulo sali na bakonde Brazzaville na Angola na Senegal partout na Canada les États-Unis l'Union européenne partout na France Suisse Allemagne London City besa pone massivement na kata de TV bana Suisse besa pone massivement na kata de TV oyo mwana yoba batia sala usala kila ndeko ngai est-ce que ça va usala est-ce que ça va mwana yo kuswana ye asoro sobatera kuswana mwana yo pesa mamini mesho sobatera kuswana mwana yo kese roma nakata gomwe TV kwa sumana yo mwana zaketi ayeba musala ke mama gomwe TV kizina kata jana akola sabana misala yo kinga magoni misala ke bange ko yaka kata gomwe TV yaka nakata gomwe TV yako yeko ya musala kata gomwe TV ambazo kuletia sala na kusala na ngoma ngai kwa sababu ya dance ingeta kwa sababu ya dance ingeta discourse ali maana ingeta yana ngai pande kwa kuwasika pande kwa kusema nyosho kwa pepe ya konzi na kusema mboga na mama sitana kuna kati ya Gomwe TV sababu kwa bino pande kwa nyosho kwa sababu Gomwe TV c'est un peu là kwa plaisir merci sio uzali merci na sitana yo merci oyo azana kazi ya leo na maana hata mdako oyo azoshikilia ngai na mwana hapa vile maneno ndabande kwa ngai bosa pone ino nyoso nakata Gomwe TV mamisa bosa pone joli matendo bosa pone masimame kwa ngai je vous aime na hilo mingi kama bandekora sababu sabona nakata Gomwe TV bosa pone yeye mwenyewe kwa yeye mke kama mshiko wewe na kata Gomwe nakata wazo sio ala sababu na kezo yeye kwa wewe na sio na kuswali na ndege ya sisi la kuandai kusumana na kwa yeye ndio merci nakata Gomwe TV bakonda kwa resista baada sababu kuna madeni na rosono kinge kabisa bosani papa na bishono nyoso na basi kuna ndoto bishono bosani atugana ndio mimi kama na bishono zote na mambo ya nadole hata ndio mimi baba chini kwa mando solo kwa sababu ya mboka kwa sababu ya mboka yote ndio pande kuna kaza ndoto na mali na msiba mboga ya ndani ya sana mboga msibozalia ndani ya Justin Chateau na pesa ya mboga kile somania sana Chateau nzuri ndio ndio na ndio ndio mboga na ana ndio mboga na